alali lokola azalaki na inquiétude na makambo ekomelaki nga na mutu nde ntango nalali vers 2h du matin nde nazomona sikoyo namoni bana biso Élysée likolo ya char ya pembe mpe délégation na bamituka biso nyonso tozalaki en costume na mopanzi nyonso na niveau oyo esengalaki bayembela ye ezalaki na basoda romain monika baromain nde balataka nde tomona na bafilme ya kala nde balataka bikoti na bango na bepe wana nde bazalaki prêt mpo accueillir maintenant papa na biso Élysée biso tozalaki na ngambu na une grande délégation congolaise mbala moko namoni babimisi tapis rouge batandi yango nde tomoni sikoyo papa Eli azoya na cheval ya pembe mpe asimbi epée bisika nazalaki tobandi koganga ozana nalamuki ezalaki na ndoto nde mbala moko nde kocomprendre ke ezalaki réponse oyo nzambe aki kopesa ngai na inquiétude na ngai na bandaki komitungisa makasi nde nayaki koyoka siko mongongo moko alobi na nga ntango ekoki kolo akangola mboka oyo Kongo na nzela ya oyo atindaki Eli Nzeza. Voilà message oyo ngai nazwaki nabaki na partage yango na bandeko na biso nyonso ya royaume mpona kotalisa bato ke le temps est arrivé, le temps oyo nkolo a rendre justice na mboka oyo Congo na nzela oyo yaponaki mosali na ye Eli Nzeza. Voilà au moins papa message oyo ngai nazwaki et vision nazwaki ezaki pendant 5-10 minutes na butu wana ya dimanche po totana ce matin. Mbona Yesu. Amen, amen, amen. Emmanuel apambola yo. Amen. Bandeko peuple de Dieu sikoyo tokoyamba papa na biso papa ya bolingo yo nzambe na biso Emmanuel papa bana bazali na posa ya kolia bilei oyo memeli biso na pokwa ya lelo papa napesi yo liloba na kombo ya Emmanuel amen. Alléluia, alléluia, kimbo na Yesu. Alléluia, Hosanna. Alléluia, Nzambe oza mokonzi ya bakonzi na likolo pe na se. Merci mama na biso na kati ya royaume, mama Chantal Beka, mpona koadresse biso la parole de la vérité. Toyambi yango na ntango oyo. Tofukami biso nyonso na kombo na Yesu Mesia. Oyo aza l'Éternel juré, l'Éternel élevé. La montagne élevée sur toute la terre a remporté la victoire, a pris toute l'étendue de la terre et aux cieux sur la terre. Par ton règne parfait, Seigneur, nous te disons Alléluia. Par ton règne, nous te disons gloire à Dieu. Par ton règne parfait, nous te disons que nous sommes devenus le Fils de l'Éternel. Nous sommes remportés la victoire que tu es venu nous apporter. Nous sommes venus vers notre destinée, la joie, la paix qui est à Élie. Élie nous est venu à Emmanuel, Dieu vivant avec nous, Dieu absolu, Dieu de la souveraineté. Seigneur, à toi seul, nous demandons pardon. À toi seul, nous demandons que Seigneur, que nous changeons. Merci Seigneur de nous être ensemble par l'Esprit, au nom du Père et du Saint-Esprit. Kebo Nanzambe, Tango et Koki. Merci, Papa. Élève ta main par ton épée puissante sur ton cheval blanc. Merci, Seigneur, de nous faire voir la vérité, de la vérité, de la révélation qui nous est venue, qui nous est parvenue ce matin encore, qui nous est venu. Dieu ne dorme jamais. Dieu vit en nous, car tu es Dieu, tu es Papa, Père berger. Dieu demeure à ses enfants, Papa. Je te supplie, je te remercie. Nous t'exaltons au plus haut des cieux, Papa. Ton temps est venu. Tu as remporté cette coupe convenablement.
Au nom de Jésus-Christ de Nazareth, tu connais tout le monde car tu es esprit. Tu ne manques rien, ta volonté est trop grande. Ta volonté surpasse le niveau du raisonnement des hommes sur la terre, le niveau de toute créature de Dieu, au nom de Jésus-Christ. Que pour Jésus. Seigneur, nous te demandons l'amour encore, car l'amour, c'est notre fonctionnalité. Ton amour, c'est notre grandeur en toi. Ton amour, nous vivons la gloire de l'Éternel. Ton amour nous fait montrer notre alliance en toi seul, la nouvelle alliance. Seigneur Jésus-Christ, au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit, Kembo Azali vivant, Kembo Namandalala, Kembo Namandalala, gloire à Dieu, il n'y a que toi, Kembo na Yesu, na trésor, nzete ya mbila, ngomba ya monene na mabele, tango ya moto, mbuloyo, moto, kiti, moto, monisami na mabele, mopepe, monisami. Kanda nzambe, ezali ko ravage, au nom de Jésus-Christ, to sepeli nzambe, to sepeli na bolingo na yo monene, to monisami bana na yo, ba rejeton yo tikaki, lelo bakomi moko na papa na bango, les rejetons na Esaïe 11. Au nom de celui qui est vivant, nous déclarons, nous supplions. Amen. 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 Amen, amen, amen. Amen. Amen, Amen. amen. Amen, Sa Majesté, Amen. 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 Mbona Yesu. Mbona Yesu. Amen. Hallelujah. Amen, amen, amen. Alléluia. Bon, nazana lelo tozana message na inaiba d'abord. Bido nyonso kuna na bana Amen. le Congo. Amen. Gloire. Ali tozana kimia bona mone apôtre Job azali. Kimia ezali na kati na bino nyonso bana nzambe. Nazotuna mutuna. Amen. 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 Papa. Amen. Amen, amen, amen. Amen. Amen, Papa. Merci. Amen, Kimezali. Papa. Amen, amen. Bisengo na miteba. Nazana likamoko introduction na gina banda avant tokota na prophétie ya monene lelo. Papa na sala biso toujours ba surprise. Aza nzambe oyo abombela biso makambo minene. Oyo eza na idée ya mutu te. Eloko liboso na ye na loba boye. Tozobongisa kaka liteya oyo tozozwa mikolo nyonso epai ya papa na biso. Tozali komanifeste yango d'une manière d'une autre façon. Tozali kosukola te yango na makila na Yesu. Na bolingo na ye toza komanifeste joie wana ya liloba. Esaïe 7 verset 14 kaka 15 te. 14 kaka. Esaïe 7 14. Tikana bimisango. Esaïe 7 14. Zela na pesa yo nzela. Ok. Je lis au nom du Seigneur Jésus-Christ. Ésaïe 7, verset 14. C'est pourquoi le Seigneur lui-même vous donnera un signe. Voici, la Vierge deviendra enceinte. Elle enfantera un fils et elle lui donnera le nom d'Emmanuel. Amen. Sorry. Nazotanga au nom de Jésus. C'est pourquoi le Seigneur lui-même vous donnera un signe. Voici, la jeune fille deviendra enceinte. Elle enfantera un fils et elle lui donnera le nom d'Emmanuel. Le nom d'Emmanuel, dans la version Dieu avec nous. Le nom d'Emmanuel, Dieu parmi nous. Mais à l'objet bien, il nous donnera
un fils. C'est pourquoi le Seigneur lui-même vous donnera un signe. Alors, bien un signe. Voici la jeune fille deviendra enceinte. Elle enfantera un fils. Et elle lui donnera le nom d'Emmanuel. Et elle lui donnera le nom d'Emmanuel. Mais ce que tu as dit, ange t'a annoncé qu'il y a Jésus-Christ. Annoncé qu'il y a combo ya Jésus. Ange peut abîmer qui, si je ne me trompe pas, abîmer qui Joseph. A dit, moi, c'est la Vierge. A kobotama. Nakani sito tangango. Nakani sezana 1 Matthieu 28. 1 Matthieu 28, papa. Total on a nous. Matthieu 1, Matthieu, je pense, Matthieu 1, je pense 28. 23, t'es papa. Et ça, on a 19, hein? 23. Matthieu 1, 23. Amen, maman, 23. Tanga, papa. Matthieu 1, 23. Je lis au nom de Jésus-Christ. Voici la Vierge sera enceinte, elle enfantera un fils et on lui donnera le nom d'Emmanuel, ce qui signifie Dieu avec nous. Amen. Amen. Il y a un des clair pour les gars Oezana Esaïe. Oezana Esaïe, il y a clair dans Oezana 15. Pour 15 après ce détail à Emmanuel aux Alandéguinini. Il va d'abord rejeter le mal et accepter le bien. Mais tu peux ce qui est question, mais Christ a haï l'iniquité, aimé la justice. Donc, il y a deux choses qui sont différentes. Donc, Christ a haï qui peut dar autozoloba, Moussanto et Nzambe. Mais Emmanuel a épé Moussanto Nzambe, mais a bomba mi lokola muyibi. Donc, a sali pe babe, a sali bakoko, makamba koko kasala. Tango a ko rejeté ma be wana. Ndena lero wana komi Emmanuel Mosantu Jésus-Christ. Yangono moni de versets wana mingi ba comprena ya mote. Jésus ba bekanga jamais Emmanuel. Siko naza awana point oyo, pese on des malamu. Voici la Vierge sera enceinte, elle enfantera un fils et on lui donnera le nom d'Emmanuel, ce qui signifie Dieu avec nous. Maman mvomba tanga bote kinga pesa nga kombo Emmanuel te. Maman mvomba na yebite na ndenge na ye amona ka ndenge na va botanga po loba pe mingi mais na ezana mtu na nga susu te. Donc maman mvomba pesa nga kombo Emmanuel te na vina batikala obe nga kombo ya Emmanuel te comme Jésus-Christ. Donc Emmanuel c'est un nom esprit. Po nzamba lobi na nga na kati na yo kombo na yo eza Emmanuel na kati na nga nde esprit nga na tuni nzambe lakisa nga ndenge nga naza na Emmanuel na lingi to saisir yango malamu nzamba lobi telama wana amonisi ngai moko na ngai moko nazomona Emmanuel na kati na nga azoloba Emmanuel na kati na nga aza esprit yende azali kosala musala ya nzambe en esprit et en vérité. Mais ndenge papa na biso Jean Christian lobi nzambe lobaki yango lisusu nzambe na nzoto pe na bomoi. Donc nzambe a comme double. Dieu prend le corps, Dieu aussi prend le son esprit. Donc il est en mariage avec le corps et l'esprit. Pour comprendre. Maintenant, quand il y a le corps, c'est l'esprit qui manifeste. Philippe, que quand je vous parle, ce n'est pas moi qui parle, c'est le Père qui parle. Parce que le Père, en vérité, c'est un esprit. Nzambe kotika l'esprit, mais Nzambe peut ayeko koma mutu. Nzambe ayeko koma mutu parce qu'il a créé l'homme par lui seul.
Et il a créé l'homme qui devient son corps, qui devient son manteau. Na bana na pe mususu ba serviteur na ba servante na ye asali bango pe na moto ndenge zoloba na psaume pour na ba surgir na volonté ya Nzambe. To comprendre ngo bien. Tozongi na 23, voici la Vierge sera enceinte, elle enfantera un fils et on lui donnera le nom d'Emmanuel. C'est lui, ce qui signifie Dieu avec nous. Nayebisa bino lelo. Boyo ba komi vierge par la parole sainte. Botala nzoto te. Botala molimo santo na kati na yo. Boyo ba ndimi Yesu comme Seigneur Sauveur Christ. Ba zongi ba bébé ya Nzambe ba komi pe vierge ya Nzambe. Tango okomi vierge ya Nzambe, nazoloba na musunite, c'est trop spirituel. Tango okomi vierge ya Nzambe, oboti Emmanuel. Nzambe abadi ko vivre na kati na yo par Emmanuel parce que tu deviens le temple de Dieu par Emmanuel. Nzambe na yo ko fande pai na yo libela. Akozala kaka ko bima soki yo displacé ye. Est-ce que nous comprenons? Donc, Amen. comme na sainteté, na baptême, masumo, libisa minyonso, comme vierge. Ezala mobali, ezala mwasi, tu deviens vierge. Tu portes le symbole d'une femme parce que l'Église porte le symbole de la ligne comme une femme. Wana okomi épouse ya Nzambe, okomi siège ya Nzambe, okomi ndako ya Nzambe, na kobetaka porte na ndako na yo, oya koyoka nga akofongola, na kobanda kolia na ye. C'est ça aussi, Dieu avec nous. Pour Emmanuel t'a déjà aimé avant que toi tu sois né. Yesa linga ki yo. Emmanuel aza pembene na yo azelaka kaka yo bota ye. Yo fongola porte ya kokote pai na yo. C'est ça. Biloko na nga na expliquer bino ya wana. Par la bénédiction de l'Éternel, tokomona ke na royaume tozo bota Emmanuel. Presque biso nyos. Ngana mona na zana Emmanuel awo na memiye. Bino pe bozo mona ke na boti mona Emmanuel, na boti bébé mboka elelinga. Nazo zala na mwana. Est-ce que tout le monde a ngote? Dans une question, simple question. Amen, papa, oui, papa. Amen, oui, papa. Oui, papa. Amen. Amen. Amen, amen. Dans mon sous elle s'est transformée au lieu de mwana, ozana montre landakayo, montre landakango, azakaka Emmanuel. Emmanuel. Na so pesa bino sagesse ya parole. Donc, ce que mon indoto, to vision, au boti mwana, to likamo ya sika e yele liyo, yebaka ke Emmanuel a yeko vivre pa ina yo. Na ngina pesa exemple ya Mama Jolie. Mama Jolie zawana. Mama Jolie. Alors, Oui, allô, Naza, papa. J'arrivais pas à ouvrir mon micro. Je suis là. Amen. Exemple, il y a Maman Jolie. Maman Jolie, no kona ye muta lote ki ndoto ke parmi ye na ser na ye moko na bango kubota mwana. Mais ya lote ki angote. Peut-être grand frère na ye to frère na ye. Ayebisi pe bango. Maman Jolie ayebisi ngai. Ngape na méditer nango. Mais si on s'en va répondre, là répondre pas à Maman Jolie. Non, a mona ki pendo to ndengo wana ngana pesi traitement moko boye ayoko bota mwana. A mona ki angope. Mais nzamba yoko yebisanga. Mwana wana po se na komela ki yepe. Na yepte soko okoki ko rappeler biso ndenge na komela ki yo.
pour chaque jour na ba vision belé. Allô maman. Donc na yebise ki ndenge. Allô papa, il faut noter les canaux tanga on a WhatsApp. Bon, fongolo otanga yango. Pour tozo ko expliquer tina tozo vivre na Emmanuel a komi nzambe na kati na biso. Dieu avec nous. Le soki ko okomi prêtre oyebisi biso. Lokola Nelly Matondo montre zolandai likama montre on a tozo continuer la moti lelo. Montre na Emmanuel na kati na ye. Azoya na ba différence ebele. Tant mususu yo lotindo tote ndenge nga na donc lelo na kati ya révélation nga na mona papa abakana pa lobi cœur sensible pa lobi c'est que bénédiction na pese pa ina bango bénédiction na pese ta oyebia Emmanuel akoko kote pa na yo na no yebi ete mais ya yebio. C'est ça l'amour de l'Éternel. Nzamba ko ya ko vivre pa na yo na no yeba ete mais nzamba lingaka yo avivaka na yo. Mais tant yo ya ko yeba ye, il faut ça la susu. Plus o yeba kite. Tant so ba mais ya zambo ya sala ndenge nini non? Eza volonté ya Nzambe. Ozomona mame comme prêtre, tangela bison. Oui. Allô? Oui. Alors c'était attends. Komela Kingai, les seigneurs continuent à parler à Maman Jolie. Nzambe alobi mwana oyo bayebisaki bino ke moko na bino akobota mwana. Nzambe alobi mwana wana nde aye kokokisa ba besoin na yo Jolie. Mwana wana azali Emmanuel aye kobota epai na yo par l'amour de Dieu Tout-Puissant selon son plan merveilleux. Tu te rappelles, le Seigneur Jésus-Christ vient de nous dire, nous sommes dans les temps de Jésus-Christ, son règne parfait est venu pour régner sur la terre. Je t'aime, sois béni, maman et notre Cathy. C'est presque ça. Ouais, c'est ça. Amen, maman. Amen. Ouais. Oh, Tindela Kinga, révélation. J'ai lu, au fait. Hein? Oui, Natangiango. Amen, amen. Au monique, tango, au somoni nengwana, yebaka kenzamba so vivre pas inayo. Lobi na so pese exemple moko tozana mama shaida tonga ko doko bima ya tiki nzungu na moto ezopela akangite ngala kangi porte Saint Esprit azolo balanga zo rapelenga eloko moko tikali ayebisi nga pete nzungu alobi eloko moko tikali o accomplir angote eloko nene tikali na accomplir directement toucher motema na keka na cuisine na ko kuta reche ezopela. Ozomona tina na kangiango na yebisi ngabe me comment yo tigere chala bien azalaki pe ko kanisa aya po kangango me abosanaki. Ozomona donc ça veut dire Emmanuel azana kati na biso akokolo bana yo na instinct na pensée na audible na intuition na ndenge nyonso nzamba linga lo bana yo nzamba ko lo bana okanga na audible te to na parole bovi entendu te makoloba na yo na ndenge ya lingi mende na yana yebisa bino lelo il faut banda ko maîtriser ba signe oyo monaka na nzoto na yo. Exemple lisu ebandi ko beta fo yeba eza nene gauche ou droite et ko beta pendant combien de jours. Il faut écrire ça. Likambo eko salama après que ces jours là yeba ke liso esidala kiyo likambo nezaki ya malamu to ya mabe soki beta ki na gauche donc soki gauche bano beta yo badaka ko kota ka prière déjà bandaka ko sambela po mabe komela yote soki ezalaki na côté à droite bandaka ko remercier Nzambe po na bolingo Nzambe ekokisa mipai na yo. Il faut to yeba dege Nzamba za ko fonctionner na kati na biso. Nanganti comme nangana loba ke Emmanuel Dieu parmi nous elingi koloba soki lelo okomi saint Emmanuel Nzambe akoya kofanda epai da yo yango nanga na lobi ke ngana za Emmanuel
mais maman mfo babota ngai na kombo Emmanuel te non aboti nga na kombo bango balinga kopesa nga na lere wana nzambe nde aye kopesa nga kombo ya Emmanuel après ozomona mpona kokokisa mission na donc tozoloba eloko ezali trop spirituel nakanisi to comprendre ke nzambe wana akomi na kati na biso mpona nasilisa chapitre oyo azoyoka biso azomona biso azokoma azoloba azovivre biso na ndenge nyonso azovivre biso na ndenge nyonso esengeli me biso tozoyeba te aye lisusu lokola moyibi dans l'entretemps azojuge mpe biso aza kojuge mitema na biso azojuge makambo na biso yango na lelo nazorapele bino bobona te ke nzambe aza na yo ntango lere yo ozosambela ye bolongola makanisi wana nzambe azovivre na yo lere nyonso ndenge tozoba na royaume tobotami lisusu tobotami Emmanuel biso bato boni oyo toloti bandoto ya bana to ba vision ya bana me baza ebele napesa exemple ya mama Jolie te moto alotaki ndoto bazoyebisa ye ke entre yo na ndeko na mwasi bokobota mwana ye te moto amonaki yango mutu mosusu aza na royaume te peut-être azaka nde mpe na royaume nzambe kaka moto ayebi mpe nzambe aye korépondre epai na biso yango na bandeko na ngai nalingaki na kote wana tozala confort à tout le temps prêt pour Jésus aza na likolo etikali akita to préparer tabernacle wana to préparer ndako na ye to préparer kolia na ye to préparer makambo na ye nazoyebisa bino c'est trop spirituel mais mingi bakozwa monene ya nzambe soki toyoki likapo nazoyebisa bino bon tolongo na chapitre wana toke na chapitre oyo ya monene nzambe alobi nga lelo na fona tanga nano ba prophétie oyo tozwi avant wana nano fona tanga na ba prophétie nazwi avant wana mardi ezalaki journée de mardi nazalaka na prière te voilà donc on ayebisaki bino te bon zala bon wana se nalobaki dimanche le 2 mai vers 22h47 na butu je vis un homme musulman qui est venu me voir. Il est venu avec ses 2 enfants et ses bagages. Ils sont très heureux. Et l'homme m'a fait dire en arabe, Turibia. C'est que moi, on a fait les recherches, tellement temps ezali ben nazalaki musika nango parce que tant on a zongo na komi kaka mais nazongaki na méditation te mais nazoyebisa bino alobi na nga na arabe et l'homme m'a dit en arabe Turebia donc siko fona lukana yeba na arabe Turebia elingi koloba nini donc ye papa wana aza musulman na bana ne ba musulman baye kofanda epai na ngai donc baye vivre epai na nga donc cela veut dire ezolobela biso ke bamusulman bakolanda elinzeza tokomi deja na moment ngo bamusulman bakolanda Emmanuel bakovivre na Emmanuel mpo bakomona vérité ya mokili bon naleki wana vision ancienne. Je me promenais aux environnements soudain, j'ai vu quelques Américains. Bon, on a c'est na lubela kibino déjà. Ouais, bah Américains na ba ko yambanga na lubela kibino. Bon.
Bon, awa namoni na le 4 mai, la reconstruction d'un nouveau monde. Namoni un ange azali koloba avec autorité na tuniye alobi bazali kosala mokili mobimba. Donc un ange babalaki ko travailler ngana yoko tuna ye musala nini bino bozo sala balobi bazo sala yango mokili mobimba. Donc babandaki ko bongisa déjà ndenge tolobi Jésus asimbi kompa na ye na mabele azo transformer le monde. Bon, naleki wana Emmanuel abotami na biso na forme ya mwana elingi koloba Dieu avec nous. Yango ndenes na uti ko expliquer bino ndenge Emmanuel abotami na biso. Donc Nzambe aye kokota na biso. Amen. Amen. Kemona Yesu. Amen, amen, papa. Amen. Yes. Pona bomona ke Ezaya solo na kotinda video. Amen. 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 Alléluia. Na kotinda video moko na révélation batindelaki ngango na mama Sila. Boyebi juif moko français azoloba makambo mingi ya ba africain. Tanga tindeli ngango message ezalaki bia alobi bino ba africain nzamba za na kati na bino. Alobi ba africain ba noir nzamba za na kati ya ba noir. Nde yango na nde na uti expliquer bino likambo na uti yebisa bino ke tangu Emmanuel a rejeté le mal, a accepté le bon. Na l'ère wana a commis Emmanuel. Na l'ère wana biso peso to sali yango to komi na stati ya Emmanuel. Na l'ère wana to botami ya sika. Emmanuel a komi nzambe a komi ko vivre na biso. Nzambe na bomoi pena, nzambe na nzoto pena bomoi. Donc Emmanuel elingi koloba esprit ya nzambe azo vivre na kati na biso en Dieu lui-même Jésus-Christ. Donc tozali susu ya mukili ya satana te to komi ya mukili ya sika ya nzambe na promesse na ye bango nde baza oyo nzambe azoloba le choisi de l'Éternel. Bon aleki wana Amen. Emmanuel abotami vision. Je vois le Seigneur me montre vision, je vois le Seigneur me montre le chapitre de Marc. Namona zo laksanga Marc Nathalie verset que 10 mbala moko elonga lobi oyo eza reine ya Jésus natangaki yango nayeki mpe kotia yango vision naye kotia révélation yango tangela biso yango lisusu papa otangelaki biso yango mpe kolo eleki mais lokola eza révélation totanga yango kaka lisusu Marc 11 verset 10. Donc namonaki yango boy nazomona ngo boy. Donc on a comprendre que règne est parfait à Jésus-Christ et côté les biso déjà ils ont la kati na biso to ko sentir encore kate boy mbala moko kembo salama non biso nde to bana ko vivre gloire wana nzambe eloko nde na ndena yebisa bino to ko vivre gloire maintenant. Nous vivons maintenant la gloire de Dieu. Maman na biso masika Clémentine, Masika, Luzolo, Clémentine. Bakombo ne confondra ngai bakombo wana. Mama Masika zali. Ouais, papa Nazali. Na vite Masika Claudine. Masika Claudine. Oui. Pour na confusion. Au moins maman Masika. Donc azo mona keza suna mukilo te en vérité. Malgré ma problème na ye tout ça. Mais esengo ezozana ye ntango azosola na yo moko komona oyo aza susu mutu ya mabele te oyebi nzambe aloba na nga baaméricain baza lisusu na niveau ya bato te baza likolo ya bato baaméricain kaka ozomona oyo tala américain ndenge ningisa mokili sikoyo biso tokozala plus que ça par Emmanuel. Sikoyo nzambe alobi est ce que baaméricain ndenge bakoma wana nzambe afandaka na bango
to nzambe afesitaka bango azongi na ye ou bien eloko nini esala baamerikain mpo bakóma na niveau ya kozala su na motu te. Natunaki question wana torepondaki ke nzambe azalaka na bango mpo esika nzambe azali changement total ezalaka nazoyebisaki na solo. C'est ça Emmanuel. Donc Emmanuel azovivre na bango ne bango bazoyeba te. Siko Emmanuel oyo Juda Israël ye wana azongili biso alongwe kuna na bafrontière wana ayelili biso awa ngono moni mama masika akomi susu aza lisusu mutu te. Prophète Jérémie aza lisusu mutu te. Est-ce que biso bato mosusu totikali bakozala suba papa bakana pasteur Jean Christian baza lisusu bato te na mwasi na ye natanga susu bakomone nakotanga bakomo na bino nyonso. Mama Chantal kutu exemple ya bien pour Mama Chantal soki na sisi révélation yo Mama Chantal apesa révélation. Mama Chantal azalaka su mutu ya mabele te. Donc lero nyonso omona ye kaka na Jésus na ye Emmanuel soki akanisi ye wana yelele mikolo oyo yesu azolobelanga so te ekoleka 2 jours te azwi réponse. Maman Bouini, ma fille, c'est terrible encore. Vous êtes belé ba maman nangai. Ba maman ngalola kalonji. Ba maman nyonso, ba maman bébé, fiko fona ba komo na bino. Na lukinga mwa. Ozomona zana tana ba komo na oyo ba na komona te, na komona te. Sur totali Nelly Maroc, azaka su mutu ya. Même na ndako wana yasa asalaka wana fandaka wana su te asalaka pa mosusu po aza sikoyo ya nzambe asu na niveau wana te bokomona ndenge nini azosala. Mama Lola batémoignage se tolandi yango. Mama Lola niveau asakana te mwana na ye nde ezalaki mbango avivaka na ye ozomona ke nzambe azosala. Mama Esther Maroc nane Allemagne Sentinelle kolobate soko passer moko alingaki asala neti atente ya longola ye na Roma alobi ngai mutu nazwi kimia ya boye yo ya kobebisela ngai kimia na ngai ozomona ngai se nazwi kimia na ngai boye. Maman Marie ça ne peut même pas dire. Maman Marie a témoigné yango na nga moko ntango nasololaka na ye alobaka papa yo change nga mbingi nazaka bote. Mama Marie Yesu aza lisusu mutu te aza esprit. Nani nakoloba nani susu nazomona. Mama Nelly ata kutu nalobi yo te yo moko yebi montre eza na loboko na yo. Mama Esther Ekanga wa témoin oculaire. Témoin oculaire yaza su mutu te. Yena bamindele batuna oyebi ka benga papa bazotuna ngana pesa na kombo na numero ngabite ko pesa te raisonnement na ye ezaka na ndenge susu ya mutu normalité okomone lokola mutali boma mais mutali boma te po apôtre Paul alobi makambo na biso c'est la folie nazo yebisa bino bato na obayebi royaume te tango basoka ngo bo balobi osoma kambo to soke ute to yokango te. C'est toujours ça. Papa Kikesa, il écoute 12 ans avant Nzambe salakisaki. Yaza mutu ya wate. Yaza mutu ya Lola na royaume. Lola égale royaume. Natanga susu bakombo nini. Maman gel di na yame. Bo yebi ke tribunal ezakado na mukongo na ye. Soki Nzamba beti bato na ye wana na mukongo na ye. Na belaka nakoloba ndenge nini nengongo ngana sololaka na ye yalobaka mutu akolongole na royaume aza te aza lisusu mutu ya mabele te aza susu mutu ya mabele te. Mama Ngalola se nalobi Mama Ngalola nde sentinelle munene ozomona. Donc Mama Dina nde ayo kopesa biso verset ya 11 Esaïe 11:10 oyo bato bakotunaka ye conseil
bato bazofukamela ye mama moseka se tolandi bolimbisanga soki natangi bakombo na bino nyonso te donc bolimbisanga boza na kati bozali bana ya nzambe mama muya tunde eyaki ndenge nini mama lifuta hein? Mama Marie yo motema nezobeta kaka mpona loba kombo nakosi Marie yoma aza na kimia te motema ezobeta soki nalobi te ayayaya ekomi lokola examen mama Marie yoma aza mutu te po ndenge toza baza na Congo nzoto eza na Londres soki wapi na Angleterre mais azalaka na Congo murula très bien aussi nani susu nga na koloba awa nani nga na koloba mama Antoinette Bwine se nalobaki nga lola nalobi difuta se nalobi ye azali prix difuta aza nzambe apesi biso prix apesi biso salaire a partir ya difuta mpona kondima na ye foi na ye beti mbaki mwana moke wa quelle fois aza lisusu mutu te a partir ya Congo ye wana aza na kati ya royaume aza na Congo mwana moke mama Lilian kutu wana nde tokoloba te po ye aza représentant ya Lévi mama moko sanctifie ava botama grâce ya libela omoni ke royaume eye kofanda na kati na biso papa laisse là on ne peut pas parler ça c'est mon épouse aza na mwasi mais épouse ne ya solo mobali ne ya solo eza ngai ozomona donc tozali vraiment na ntina toza na ntina ntango nazolanda Claudine Masika jour wana esalanga chair de poule ntango nazolanda batémoignage na bino ezosalanga chair de poule mpona binzambe osali mosala no kitoko nzambe oyo eza ngai te bana na te eza yo nde oza Emmanuel na kati na biso ngai jamais nalobaka ngai natiali mosala nzambe bien ata ngai na environnement na ngai babenganga un bon chauffeur soki natambusi yo na mutuka lia lipa mela miliki ti ekosopana na mutuka te okoyeba teke nakangi frein okoyeba teke nakatisi bato oyo bayebika balobaka papa na mpona koconduire ayebi kotambusa orke eza phénomène nzambe apesi ngai orke mpe ezokende ndenge wana me ngai nayebisaka bango eza ngai te eza papa na ngai nzambe naningi namikumisa te ndenge natia ye azwa liboso tolekisi ta mingi awa nani paster Jean Christien alobaki ye aza susu moto ya mokili oyo te ngai nasololaka na ye nayebi ndenge amikitisa na niveau moko trop humble ya kosakana nango te mwasi na ye oke na bana nyonso yango na nasenga na nzambe atushe bana na biso parce que c'est une famille exceptionnelle ozomona ntango mosusu biso ata ngai mpe bana batumisaka ngai te pour la vérité mais moto na moto aye na grâce na ye ozomona donc nazomona bamama Clémentina bamaïka bino nyonso nzambe asalisa biso tozala toujours exceptionnel donc exceptionnel elingi oloba toza lisusu bato te po nzambe alobi l'homme n'est pas exceptionnel mais quand l'esprit arrive à l'homme là il devient exceptionnel comme David quand l'esprit était vêtu David était devenu différent auparavant tant asengaki pardon na ye esprit pe ya nzambe komeli ye yango na repentance eza symbole ya kozwa Emmanuel pour repentance oza komisukwama nayebisa bino ata nga moko mpe nazoloba ngo oyebi moto oyo mpena natangi te eza lidi muntu moto oyo ayokaka mongongo ayebi kodistingue voix mais ye ata natangi ye te ye moko ayebi ke natangi ye na molimo po ye azali beaucoup trop spirituel ata natangi ye te ayebi ke na molimo natangi ye mais nzambe asinalenga na motema awa lobi ye mpe sa bando oyoka mawa tanga ye kaka donc oyo ayebi ke natangi ye te natangi yo na molimo mama Ntunda eloko moko eza kozala na nzoto na ye etungisaka ye
nzambe alingaki akende koya na ravin mpona eloko wana elobwa. 3 personnes bayaki kosecourir, ils étaient des anges. Amen. ekokisamaki jour wana. Amen. wana mpe mama moyo ya change. Yango wana tokomona mama moyo abana kopesa biso comme journaliste ya climat koloba na biso tala mokili ndenge comme mama moyo kaka nda yebisanga banda to bandi kala soki likambo change abenga ngai kaka ye ngai bitenga la moni so poste yango bamosusu bakoloba ndenge nini ye moto azalaki boye azalaki boye ndenge nokokozongisa papa. Faites attention, nous sommes venus pour pardonner. Nous ne sommes pas venus pour être rancuneux ou bien rancuneuses. Faites attention, nous sommes venus pour pardonner. Même quelle que soit la dimension des problèmes. Quand il s'appelle bienveillance, il y a mutuana tana likambu moko pona olimi. Amen. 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 Amen, Papa. Notre bienveillance est ça, les sarabiso. Attends, les kamoko. Yamona na lingi to benga na katsikoyo. Mais avant d'appeler, prier d'abord. To banga les solo ya ba société. Pour toujours vivre na Emmanuel. Il ne faut plus photo mesana. Mais to kutana na Belgique. Sala, maman Emmanuel a zoya société pour boutique ake na yesu ki pa voisin ki na yebite bana mingi bazo mona na te boutique bango maman Chantal fois que l'équipe na bien ya ko za nanani ko ekoza la bien mingi maman Lilian azaka réserve na ngai wana papa na ngasa yi sangai ala musala munene a kosala pour église maman Lilian mtaotere milano Voyaza levi. Représentation nyonso ya 12 tribus ala musala na yo. Ezomona na kanisi tolobi mingi pona kata video oyo to bandela video mususu na titre oyo na pesa bino prophétie on a été aux ala bien. Alors na kanisi na pona zo kata ngo pona to sala video mususu pona temps na kanisi ou bien makambo to lobi oyo to tana biso on enregistrement to eza na moi interne donc les internes tout ce makombo ça ne sert à rien derby faka akata à partir ya wana na ina pesa exemple mke papa Jean Christian na papa pasteur Bakana ba yebi ko conseil omona bango teke bazana papa Bakana ko tani na tolo bande soki na siliki akitsa ngaga soki na fashe akitsa ngai ayebi pourquoi na siliki na silika mingi ndenge pe nzamba loba na ngaki David azalaka ko silika soki na siliki akitsa ngai kaka papa ayebi na akitsanga papa Christian tozaka na likambo kokala ya bino kozosala moto na bo me nzamba tournaka match okomona tourne match bo liloba na ye kokisana azalaki pour mutu wana donc nazoka bakombo te kwa ezala bien te ozomona do mutu na mutu azala likambo na ye bien fait na ye tala papa Jean Christian toninga est ce que bato bakolinganga lisusu nga mutu nasali mabete me ba erreur kosilikana koteya est ce que bakoyokelanga lisusu azoloba ngo na mawa ngabi papa ayokelo to ndenge nini nani wana pardonaka te na mokili oyo donc akomaki na mawa ye azokomona kutu neti amibimisa lisusu bamona esu na royaume te mais azalaki na kondima na foi na ye nayebisa bino eloko moko na remarkaki papa Jean Christian nazoloba ngo po boyeba te nzambe biso alalaka te me na komprenaki ke moyini satana nde akende kotia eloko wana na motema na ye moyini satana nde akende kopiége likambo na po papa Jean Christian azala toujours en prière oyebi bakende kotia na kati ya motema mpo na kati ya motema ezalaka na nzela mpo yokoma epai ya nzambe sikoyo na nzela wana mpo yokoma epai ya nzambe batia yango stop okokoma kuna te ntango namonanga mekokashakisa koma tina nivo wana ndenge nini mabe nini yango ya sala
Nzamba ko modiri mutu na niveau nzamba lingi batu basenga pardon po limbisa bango. Bongo nzamba ko ndoko piéger likamba ndengo na po mutu abika te. Mama Liliane azaki mutu fale ba do ba boma ye. Na lokolo na ye ba tie ba esprit ba démon. Ba souffrir, moi c'est non va va souffrir hein. Ba souffrir pour nanda ko royaume. Ba souffrir makasi. Mais bango wana ba lembaka te bazali. Lelo papa Jean Christian. Ye wana akomi pasteur moko renouvelé. Na bandi pa ko benga ba pasteur msoso ba bimaki lokola ba pasteur tété. Na bano benga bango ba zonga na royaume. Pour clôture ya Nzambe eza kala mingi te. Na tina ki pe joli abenga ba espérance abenga ba tumususu. Pour kombe ezalaki ko troubler mingi bana Nzambe. Na yebisa bino mutu mso solo na ye. A critiquer ta sele lo moko te mais envoûter yo pour décourager na royaume. Na so yebisa bino envoûter yo. A envoûter yo na bandoto mabe. Obandi ko bimisa maloba o eza yango te. Yo so mono za normal. Nous allons se normal. Yango no moni beaucoup faut rester en silence. Tant ozo solo la na mwana Nzambe, na famille na yo, na mama na yo, na songolo. Zala prudent na prière. Avant de parler, sur quoi mana makila ya Yesu. Nzambe za souverain. Téléphone beti ngr au nom de Jésus, que le sang de Jésus sanctifie notre conversation. À chaque fois que tu fais ça, tu es bien sauvé. Nakanisi, tulongo wana, toke na passage msusu ya révélation toujours lelo, pour to clôturer wana na ibite suki na na révélation msusu na talawa. Na uto la reconstruction, jeudi le 6, Emmanuel abotami na biso na forme ya mwana elingi koloba wana deja esena expliqué bino sikoyo toke na révélation ya na kombo na Yesu, le Seigneur de la paix, le Seigneur de la joie. Merci Seigneur pour nous donner ce temps libre, car tu es le temps, maître des circonstances et les temps. Seigneur, nous te demandons que tu nous ouvres les oreilles, tu nous ouvres les yeux, tu nous ouvres les mains, afin que nous recevons cette nourriture spirituelle qui vient de ta part, que cette nourriture devienne notre affermissement, notre source de vie, de bénédiction, de toutes les qualités que tu nous as révélées. Seigneur, faites-nous voir à nos yeux l'importance de ce grand royaume, le Messie qui est venu par l'arbre de vie, par la montagne élevée sur le sol de la terre et au-dessus, les cimes du ciel. Seigneur, faites à nous que nous devenons les enfants chéris, les enfants d'intime de l'Éternel, qui ne seront jamais séparés. Je leur sanctifie. Toi aussi, mon papa vivant, sanctifie aussi ton peuple, ton assemblée. Sanctifie-les au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Amen. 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 Pombela kinga likamoko na lobi te zalaki apôtre Job. Mais apôtre Job nzamba yebi ke apôtre Job azopesa biso témoignage ya munene au nom de Jésus-Christ. Sikoyo na ke na révélation na lelo ezalaki la vérité pour le retour de Papa Simon Kimbangu vendredi le 7 mai 2021. En vision, j'ai entendu notre maman, cœur sensible, parle ainsi. Papa Simon Kimbangu na Papa Elinzeza bazali moto moko.
Et encore, pasteur Papa Bakana a dit aussi, Simon Kimbangu est retourné par Eli Nzeza, Kembo na Yesu. Nakanisi esika na suivi totali bien bana Nzambe. Kuna nini Nzambe ake ko mentionner cœur sensible boyebi cœur sensible mama na biso oyo azali conseillère ya bana Congo à travers Allemagne. Oyo apesaka conseil oyo soki mabe ezali ya pesaka conseil ye azongisaka libota ya bana Congo azosala pe mosala Nzambe na nzela wana. Mais mpona nini kombo na ye bimi na kati ya révélation nyonso nga nazozwa na papa na nga nakosaka yango te natomboli loboko na nga nakosaka yango te ndenge nayoki epai ya papa na nga ndenge mpe ngai mpe naza koloba ndenge nayoki ye azoloba papa Simon Kimbangu na papa Eli Nzeza bazali moto moko c'est spirituel mais soki totali na bomoto na ye ayebi yango te ata soki ayoki yango peut-être akondima ou bien pe librement akondima na ye te po makambo eza spirituel d'abord ekokisamaka ewutaka na molimo eye kokota na musuni. Papa Bakana, là je ne pose pas de questions po toza déjà témoin na ye papa Bakana ndenge mama Chantal azobimisanga papa Bakana bande kobimisa ngo nazalaki même kutu kopekisa ye na bamwa mosusu alobaka te po ezali komba ezozongela ngai. Papa Bakana ayebi yango na kati ya makila na ye ngai naza nani ayebi yango bien ye nde awuti na Pont Tonnerre koya koyamba ngai na kofukama na Kinshasa. Congolais moko atikala kosala yango te mais ye azalaki premier ya kosala yango donc ndenge Nzambe atushaki ye ndenge akomprendre po tokoyeba avant mpe tokokoyeba makambo après. C'est toujours la volonté de Dieu. Condamner bato te. Bon, naleki wana pendant dans la révélation, moi Eli Nzeza, j'ai parlé à l'Éternel en disant, papa, tu as déjà parlé, maintenant montre-nous la parole. Ngai siko na telemi nazosola na papa na nga Yesu Masiya nabi Nzambe osolobaki deja lakisa biso liloba yango lakisa biso liloba yango. Donc ntango na bana kokoma ngo ngai moko na ningalaki mpona bi oyo awa eza blagi te nga moko elekelaki nga alobi nazoloba na Nzambe alakisa olobi milakisa biso liloba yango kolakisa biso liloba yango ozala ndenge nini eleki nga bibo nazutaka position na nga na ndenge nafandelaki nayoka Nzambe ndenge akolakisa nga liloba na ye ozomona tokotuna bakestion mpo natindelaki bino yango. Donc tu as déjà parlé, maintenant montre-nous la parole. Lakisa biso liloba yango oyo yo lobi. D'un moment namoni papa Simon Kimbangu azali ko annoncer alobi Nzambe aye kokokisa église na ye par Kimbangu. Oyo atelami ye moko Kimbangu atelami namoni ye moko Kimbangu atelami Nzambe aye kokokisa église na ye par Kimbangu. Eleki wana namoni susu ngai moko susu na telami il y a telami omonaka multiple système papa il y a telami ainsi dit l'Éternel. Papa Eli siko alobi na français ainsi dit l'Éternel. Ndenge na yokeli ndenge na komeli. Est-ce que bino bozali komona teke ndako ya Yesu ezali papa Eli Nzeza? Alobi peuple tolanda nzela oyo église emonani na Eli Nzeza. A répéter lisusu peuple de Dieu, est-ce que bozali komona teke église ya Nzambe emonani na papa Eli Nzeza? Alléluia. Kembo na Yesu. Nakoexplique moke awa. Papa Simon Kimbangu amonani liboso. Alobi
likambo ya église ngai mpe natelami nalobi mpe likambo ya église. Me ntango papa Simon Kimbangu alobi nzambe aye kokisa église na ye par Kimbangu, akokisa église na ye par Kimbangu. Awa susu papa Eli atelami alobi eske bino bozali komona teke ndako ya Yesu ezali lokola l'église, église ya Yesu ezali na papa Eli, kuna elobami na papa Kimbangu, kuna elobami na papa Eli. Donc on a une confusion, mais c'est 2 égale 1. 2 égale 1. Kimbangu et papa Eli égale 1. Une seule personne. Réponse nde wana ezo varier ndenge wana po nzambe alingi e varier ndenge wana pona bato balobaka ke ya koki kozala Kimbangu te to ye kuna kokozala Eli Nzeza te. Bato bakotia veto wana. Papa Kimbangu jamais kokozala Eli Nzeza. Eli Nzeza kokozala Kimbangu te. Mais nzamba tie na même parole oyo nga nasengaki papa lakisa biso liloba wana. Ezali contradiction oyo ekoki kozala na bana ye nzamba ye koifasa yango sikoyo. Bolongola contradiction wana baza kaka mutu moko lokola mwasi na mobali bobalani, vous êtes une personne. Solo. Mariage, bobalani, vous êtes une personne. Nana ndimaka, basio balobaka, oyaza mara lobi, ngai, mutu moka ya kosakana na ndako na ngai te, mutu moka sakana na bana na ngai te, mutu moka ya kozwa pare ya likamu na ngai te, azoloba ya ye. Mais atangi mobali na ye te, bolanda ngo bien. Atangi mwasi mosusu aloba boya kosakana na ndako na nga na mobali na nga te. Mobali mpe akoloba boya kosakana na ndako na ngai te. Atangi nalingi to comprendre sagesse wana. Bosakana na ndako na ngai te. Mobali ye moko azoloba atie mwasi te. Alobi bien na mwasi mpe alobi bosakana na ndako na ngai te. Ndako na nga bana na nga baza nga. Celui-là qui parle, celle-là qui parle, égale une personne. Ce qui est déterminé, il y a kolobake. Nana mwasi na ngana mbana nga, etape na bi. Lobaka ya yopo, yopo za mobali wana, mobali na za na kati na yo, mobali na donc oliko tshanga ba po mobali, ngana ngaka mwasi aloba ne mwana. Yango na tokoyeba ke na mariage oyo. Nzamba lobi royaume fonctionnaka ndenge nini. Royaume e fonctionnaka na biso moko e vivaka na biso moko. Donc nzamba tie biso po toza ibele. Le royaume e vivaka na yo moko. E vivaka na ye. E vivaka na songolo. Mais biso nyonso toza moko. Égal 1. Tout le monde dans le royaume et Jésus-Christ. Nous sommes un. Dans Nzambe, toza égal 1. Aux autres opportunités royaume na yo, aux autres personnes yango, aux autres kumisa yango. Aux autres mona. Donc pour nga na sepela kande ngwana. Ba musope balingaka na bango fo muta distinguer. Ngai na mwasi na ngana bana na ngana mobali na ngana na bon, ça va eza mabete. Mais Jésus Nzambe tanga sali Adana Eve. Alobi bino bokomi mutu moko. Boye bien mo bien. Na Genèse 18, peut-être 22. Ozomona. Bon, na likiwana donc na pesi bino différence ndenge papa Kimbangu alobi na papa Eli Nzeza ndenge na lobi. Papa Eli Nzeza continue à parler. Na lobi Yesu asekarne na ngai te. Mais aye kokota na nzoto na ngai. Po batu mingi balobaka Jésus-Christ s'incarne par Jésus. Ya papa Eli. Il faut trouver ma mon incarnation ngoloba.
Mon incarnation ngolo banini. Ce que tu peux comprendre, banani ba ko plus cette explication. Mon incarné ngolo banini. Bato ya français. Amen. Amen. Merci, mon papa, papa Bagana. Incarner, c'est faire ce que Beno anglophone appelle comeback, c'est-à-dire que revenir en tant qu'esprit, pas en tant que corps. Parce que le même corps ne peut pas recevoir le même esprit. Tel Jean-Baptiste, Élie, pardon, est revenu dans le corps de Jean-Baptiste. Donc, incarner, c'est s'introduire à l'intérieur d'eux. Amen. Allez, peut-être ce que vous saisir. Hein? Allô? Allô, papa. Oui. Oui, papa. Donc, incarnation veut dire faire un retour. C'est-à-dire que l'esprit revient dans un autre corps. Mais c'est la même personnalité spirituelle qui avait vécu à une époque donnée. Donc, que veut dire incarner, revêtir, entre parenthèses, un être spirituel d'un corps charnel, d'une forme humaine ou animale. Voilà. Voilà, ezolobama, mandenge ya propre terme ya incarné. Comme aussi le diable peut s'incarner à l'homme. Azu nzoto ya mutu, azo ko guider yango, c'est ça qui se fait. Mais dans Nzambe na Eli, il n'y a pas de mot incarné. Yangende yangona Nzamba corriger yango awa. What place na zalaki. Voilà. Na lobi, Yesu a s'incarné na ngai te. Mais ye me aye kokota na nzoto na ngai. Donc aye kokota na, donc incarné lingoloba eloko eza yo te kokota kuna. Kuna oza pena disposé te, mais oke kokota kuna, c'est ça l'incarnation, hein, papa. C'est ça, non? Amen. Amen. Donc, mon incarné, est kokota na un corps étranger. Un corps étranger, à kota kate, à ke kokota temporaire, bah, vous allez libéla, ça dépend. Mais ce n'est pas son corps. Mon incarné, ce n'est pas son corps. Mais, na awa, nzamba lingito dans la claire. Jésus-Christ a s'incarné na Elinzeza te. Mais aye kokota na nzoto ya Elinzeza parce que lui-même est Elinzeza. Donc aye kokota na nzoto na ye ya ye ezala. Amen. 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 Kembo na Yesu. C'est ça la métamorphose, papa. Métamorphose. Papa. Amen. Oh, c'est la révélation sur le bas. Elinzeza, Jésus-Christ ne s'incarne pas à Elinzeza, mais vit à Elinzeza. Parce que Elinzeza appartient à Jésus-Christ de Nazareth. Et là, quand on est allé, et ça, le mariage. Est-ce que moi, si je suis babalani? Est-ce que moi, si je suis incarné dans notre mobile, ton mobile est incarné dans notre naïe? Apôtre Paul a lobby, nous autres, il y a moi si, et ça, nous autres mobile. Nous autres, il y a mobile, et ça, il y a moi si naïe. Donc, incarnation, ça, n'a pas wana. Non. Quand on zamba fait les moi si na mobile, à ça, les mobile, à yo ça la moi si. À ce qui, moukou, il y a moi si te, il y a mobile, à ce os moko, il y a mobile, il y a formé la moi si. Donc, c'est comme moi, ça, c'est carné pas mobile. Ton mobile, c'est carné pas moi. Non! C'est sa propriété spirituelle et matérielle. Donc, c'est ça, la place Nzambe à l'ingé pendant tout dans la claire. Mingi bakolobango. Jésus ne s'incarne pas à Elinzeza, mais Jésus à côté na Elinzeza, c'est son corps. Elinzeza, c'est Yemoko, Jésus-Christ. On a Yesu alobi oza multiple système. Na côté mususu abimi Jésus, na côté mususu abimi Elinzeza, c'est ça. Il y a qu'on se s'incarner ndenge nene.
Bon, nde wana nde tolingaki tozala clair. Bon, Jésus alobi soki Emmanuel akomi ye Yesu akofanda na Emmanuel. Voilà ça alobaki yango tango Emmanuel akokoma liboso nde Jésus Christ akoya kofanda na Emmanuel akobisa musala na ye. La révélation continue. Simon Kimbangu est venu se présenter à Élie Nzeza. Donc, on a bien entre parenthèses, se manifester. Élie Nzeza est, non, Simon Kimbangu est venu se manifester à Élie Nzeza. Donc, Simon Kimbangu to yebi. Azongi lisusu na nzoto ya Eli Nzeza. Ezolobela biso ndenge wana. Donc makambo Eli Nzeza zosala, c'est Simon Kimbangu qui fait ça. Donc basaka Amen. Na longona, ainsi dit l'Éternel. Ainsi dit l'Éternel. Eli Nzeza, le cadeau de Dieu sur la terre. Nde yangwana nzambe tolobaki na ye ti a parlé. Alléluia. Non. Amen. Alléluia. Montre maintenant la parole. Alléluia. Qui est cette parole? C'est Eli Nzeza, le cadeau de Dieu sur la terre de vivant. Nazongi sima. Nazongi sima ngavino. Il faut que nous ayons cadeau lingolo banini. Nde toluki mo na synonyme toluki cadeau ezali don ndenge Yesu alobaki faut chercher les dons de Dieu. Cadeau ezali don ezali gratification. Gratification loko eza honnête. Gratitude. Alobi libéralité. Libéralité, ça vient des mots libre. Libérer. Libéralité. Donc, il y a qu'on libérer. Il y a qu'on pesa batu joie. Kimia. Pour azali cadeau. Yanzambe. Côté Moussoussou, on a comment été, je ne sais pas si j'ai écrit ça. Oui, on a comment qui gracieux. Gracieuseté. Donc, azali pe grâce. Azali pe largesse. Donc, azamunene. Azali omniprésent. Le cadeau de Dieu est omniprésent. Emmanuel, Dieu vivant à nous, na molimo. Ozomona. Azali pe aide. Likambo yozo kokate yazo kokisela yo. Azali donné, Nzamba peseki biso Yesu poto bika. Dieu nous a donné son Fils bien-aimé afin que nous soyons sauvés. Nous sommes sauvés par ce meurtrissure donné. Apesi biso makila na ye. Enveloppe, azali manteau. Enveloppe c'est comme un manteau. Nakati ye moko mokonza bakonza azali kuna. Après le but surprise, Nzamba salaka biso ba surprise. Donc un bon cadeau. Nde na kendeki na révélation Kimbangu, Kimbangu fille azalaka. Sixième fils, il y a Léa na Jacob. Tant ayoko bota sixième fils appelé comme Zabulon, alobi mon Dieu m'a donné un bon cadeau. Tango nazoyo kango na révélation, Seigneur alobi nanga c'est Kimbangu, les bons cadeaux. Kimbangu, nalobi wa. Kimbangu pasaki mwana Léa. Tala bande kolaka. Na yebisabino. Tozola la pongi trop. Photo la muka, photo fongo la miso. Mais ezalaka ka temps volonté en Nzambe po ba
makambo minene oyo ekokama sikoyo. Kimbangu azalaki Zabulone ayaka zongaka. Pe Nzambe apesi Leya lokola Jacob aza kolinga Rachel mingi, Nzambe ake kolinga Leya. Eloko yo ozolinga trop, Nzambe otourne atournaka. Fo bolingo ezala juste injustice te. Soko yo okomo linga wana mingi, Nzambe akolinga oyo ozolinga te. Ya on a vu passer Jean-Christ, ozali on ozolanda papa ozolanda. Papa Jean-Christ amonaki biso tutoke côté gauche. Papa Christian ke ye mo na côté droite. Abi boye ba bien Nzambe balolaka match. Ça c'est vrai, Nzambe aza ndenge wana. Nzambe aza ndenge wana. Wana mama Lili na fâché. Nzambe aza ndenge wana. Amoni ke azolinga mwasi ya leki po kitoko, aza leki Nzambe ke kolinga oyo ya yaya, oyo azomona. Siko bénédiction ya mingi kepa ya yaya. Levi aza na kati, nani baza na kati, oyo leki, oyo mwasi mususu azoki kaka bénédiction ya Joseph. Nzambe pambola eka na Joseph. Nyonso eza na Leya. Omoni injustice eza malamu te. Ya wana nga ezala pena juste musuni akozaka na injustice. Aza na racisme. Mais faut to buka ba semence wana. To banda ko buka ngwa partir lelo. Na bana na yo ata mona ata na mbongo ata za bien se linga bango ne spo yebite makamni ne bombama na mwana oya lobaka te. Oyo zo mona za mayele te. O yebite nene bombama nga na famille na ba olinga te. So nga natoko bima la le pa ba camarade. Pona nini? Nzambe ninga kezala ndenge wana. Nzambe alinga kezala ndenge wana. Mwana bato balingaka te, Nzambe ndalingaka ye. David, même chose. Abotamana, moi si pena ya je sais, oya bana te, na moi si mususu. Mais David était abandonné. Kende ko boko na banyama salite kuna. Mais Nzambe pa alandi et pas esalite. Ezalaki. Yango na Nzambe na biso, asa mutete. Il est esprit en vérité et en vérité. Dieu est esprit, il demeure à son corps. Yé moko pa mi komi sa corps. Mais de sa nature, Nzamba esprit. Osomona. Donc nde ngona nde na ngaki na kota na makambu ya oyo bayebi kimbangu ndenga zate biso to yebi muke on Nzamba la biso to yeba ki kimbangu. Bango nyonso wana bazo sala biloko la bazo loba bazo yebdo bazo yebango te. Eza kaka makelele charnel ngeli ya musuni. Mais bayebi oyo wuti na ba siècle de siècle te. Royaume Congo c'était fonctionnel le 9 janvier 726. Est-ce que bango to do bayiga baza ko célébrer ba centenaire. Kozanga ko yango na to komi na tango. To komi na tango ke mokili ekosutuka. Na kanisi wana to pemi nini susu to tangaki wana c'est expliqué. To qu'est-ce que na prophétie ya apôtre Job, mais ye Nzambe bengi bingi na ngai moko apôtre Paul. Normalement faut to benga apôtre Paul ndenge tozo benga papa na biso prophète Jérémie ndenge pe faut to benga apôtre Paul oboni apôtre Job faut to benga apôtre Paul. Ndenge na pesa témoignage moke avant banda apôtre Job. Apôtre Job c'est na yebisaki bino yenda yambanga na Kinshasa tant na kendeki na présenté devant 300 hommes de Dieu message ya divinité Nzamba pesaki biso. Apôtre Job nde mutu ayambaki nga a organiser apôtre Job a salisa ba conférence a benga ba pasteur a loba pe ba message telama ozomona donc aza musungi moko makasi aza oyo vraiment Nzambe pa la tsanga na kati ba vision nga Nzambe alatsanga aza trop courageux. Nye moko na yebisa ete. Mais lelo nazo témoigner ngo. Na mona na ba vision apôtre Paul bi papa photo kendawa. Mais ya koma avant. A koma après c'est bien avant. Asa na retard te. Apôtre Paul
azaka na retard te aza trop combattant donc trop violent na makambo ya nzambe alembaka yango mpe te yango na banomaka ye paster ya bapaster nyonso na njili yebake njili eza phénomène na ndenge ya kongo njili makambo nyonso ebotamaka na njili me ye azalaki paster ya koleka bayaya na ye akomaka paster présent ya bapaster nyonso ya njili mpo na nini po ayebi mosala ayebi koteya mais komba ezangaka te nzambe un jour akosukisa bakomba na ye ekokisama apôtre Job en tout cas toyebi oza mwana nzambe ya solo pesa biso révélation ya monene oyo ozweli biso lelo au nom de Jésus Christ. La nuit, il y a lundi matin. Wana d'abord le dimanche, na mitungisaki makasi. Nazaki na besoin na kota na conférence comme d'habitude pour navike papa intervenir na mingi le dimanche. Na kenda ki na tie ba crédit na ngai pour na transformer na bana kota na conférence. Na tatinda ki ba crédit ba binango beto ki ba crédit to surtout ka bo ezate. Na mbala mone komona message ba biki no gouvernement congolais abandi ko récupérer ba crédit to ba méga pour na opération moko ya RAM o ezali pour na protection ba téléphone mazaki vraiment fâché na miki makasi mais quelle escroquerie na ni souci ça la makasi timbo oyo pe moko papa Job. Allô papa. Allô papa. Pesa biso message ya révélation zoli parce que tant ozoloba wana ba méga peso kende biso to na problème nazo pesa introduction na pesa introduction eloko nini sala ki nzambe akotalisa nga makambo nde na butu wana ntango siko nalali lokola azalaki na inquiétude na makambo ekomelaki nga na butu nde ntango nalali vers 2 heures du matin nde nazomona sikoyo namoni bana biso Élise likolo ya char ya pembe mpe délégation na bamituka biso nyonso tozalaki en costume na mopanzi nyonso na niveau oyo esengalaki bayembela ye ezalaki na basoda romain monika baromain nde balataka nde tomona na bafilme ya kala nde balataka bikoti na bango na bepe wana nde bazalaki prêt mpo accueillir maintenant papa na biso Élise biso tozalaki na ngambu na une grande délégation congolaise mbala moko namoni babimisi tapis rouge batandi yango nde tomoni sikoyo papa Eli azoya na cheval ya pembe mpe asimbi epée bisika nazalaki tobandi koganga ozana na lamuki ezalaki na ndoto nde mbala moko nde kocomprendre ke ezalaki réponse oyo nzambe aki kopesa ngai na inquiétude na ngai na bandaki komitungisa makasi nde nayaki koyoka siko mongongo moko olobi na nga ntango ekoki kolo akangola mboka oyo Kongo na nzela ya oyo atindaki Eli Nzeza. Voilà message oyo ngai nazwaki nabaki na partage yango na bandeko na biso nyonso ya royaume mpona kotalisa bato ke le temps est arrivé le temps oyo nkolo a rendre justice na mboka oyo Kongo na nzela oyo yaponaki mosali na ye Eli Nzeza. Voilà au moins papa message oyo ngai nazwaki et vision nazwaki ezalaki pendant 5-10 minutes na butu wana ya dimanche po totana ce matin. Embo na Yesu. Amen, amen, amen. Amen, amen, alléluia. Hosanna, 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 mwana wa David. Amen, amen, amen. Alléluia, alléluia.
Tembo na Yesu. Haleluya, haleluya. Mina, mina, Hosana, Hosana. Oh, Papa Nabise. Hosana, Kokoki. Nde yango papa naki comprendre loko moko lokola nzambe atalisaki ngai baromain basoda romain or l'empire romain nde colonisaka monde naye komona ezalaki kaka délégation congolaise te mais ezalaki na bamindele ebele oyo bazalaki prêt mpo bayamba yo ozalaki likolo ya cheval blanc nde naye komona nga bio royaume ezwi contrôle le monde entier nzambe na biso mais à contrôler le monde entier entre le maire Emmanuel Elisée. Voilà mon message. Amen, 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 alléluia. Tembo na Yesu, nzambe. Tembo na Yesu. Tembo na Yesu. Hosana, Hosana. Amen, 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 amen. Haleluya. Amen. Hosana, Hosana, Hosana. Alléluia. Andalala. En tout cas, tokosambela kaka po to remercier nzambe. Mais nako apôtre Job asa pesi nande na kokai na tuna ba question nyonso eza déjà clair. Alobi eloko kaka na intervenaki na mo avance moke ezalaki tante na intervenir. Suite ya ba difficulté oye passé ye bazoyiba ba $10 na ba compagnie téléphonique kobenda bato ba mbongo mais yazaki na mbongo te eloko atiaki na réserve na telefone na ye babendi yango vis-à-vis boye tokomi ntina niveau wana tokomi wapi koma justice ekokozi kozala te na mboka oyo ntina niveau wana nde na yango akanisaki mingi aselamataki mingi nzambe aye kokitisa ye motema alobi ne t'en fais pas ntango na yo ekoki bokosepela kado na nga aza koya surprise ezoya eza na nzela yango nomoni alakisi ye baimage wana barome nde bato basimbaki mokili ti lelo barome baza na contrôle quand on dit les papes catholiques sont donc baza badérivé ya baromain ce sont eux ntango tozo bacatholique pape baprésident nyonso ya monde bafokamelaka ye ozomona bakende opesaka ye mbote bamosusu bafokamelaka ye oyo biso mpe ya kongo bakende ofokamelaka ye ozomona me ntango asuka ntango yesu akozonga na mokili oyo nguya na ye etondi na nkembo ntango yesu akozonga na mokili oyo nguya ya monene ekomona na mokili ye kombo ya yesu ezali monene nguya ya yesu ezali makasi mokolo wana ndenge Matthieu 24 ezoloba nguya ya yesu ekoboma bato ebele ekozala somo mokili ekoningana nguya wana deja se bandi koya nde yango wana abana kenda na mama ntunda nasisa nano nde yango nomoni révélation ya apôtre Job nzambe azokitisa biso mitema tozala na biso na kimia asali nyonso ntango mosusu nga na kokoloba amoni baromain baza koescorte nga me ezali baangelu bazwi place ya baromain bamonisami na ndenge baromain mpe na bato mosusu bagigantesque ya mokili oyo nzambe atiaki komi bareserve na ye oyo nzambe alobaki na Eli j'ai quelques réserves de 7000 sont encore là bareserve wana nde bakomonana na mokolo wana bato mosusu oyo biso toyebi te bakomonana me ya moni bango baromain oyo bazwi monopole ya baromain bakomonana mokolo wana nde yango nomoni prophétie et vérité prophétie ekosaka te tozwi yango déjà boni tozwi yango boni et puis signe ya cheval blanc
bomona yango l'air nyonso na bavideo na biso nani soki nga moto nazoloba ezangaka te ye fo azala cheval blanc fo azala po ezali a maintes reprises papa na nga azolakisa nga kaka naza na cheval ya pembe nasimbi epe naza na cheval ya pembe nasimbi epe yango na nga baki oyo eza symbole ya Emmanuel. Emmanuel akozala na drapeau ya ye moko eza na couronne ndenge natiaka couronne mosusu na epe wuti na couronne emati bolikolo ou bien ekiti na couronne na couronne epe moko donc natiaka wana epe wana ezali drapeau donc nazosala drapeau mosusu ya elamba na ye ekozala pembe blanc mais akozala na dessin ya couronne na epée wana eza ya Emmanuel ezobanda ozala epai nga nazali na nsima na nga drapeau wana ekoko ozangaka te ubi ekozala badrapeau ebele ekozala oyo eza na nsima na nga oyo bozomona oyo ya étoile de David wana eza ya Israël mais Emmanuel ye moko akozala mpe na drapeau na ye ozomona donc nkembo ya Congo te makambo nzambe akosala Congo omoni olali boti bongi ekateli otali est-ce que makambo na lotaki eza solo olotaki te eza solo olotaki te bato bakomona ngo rêve mais comme réalité Kembo na Yesu yo ozomona ke po okondima te na vino nzambe akosha yango wana nzambe atindi cadeau abengi surprise kuna masolo wana esilaka te eza ebele na ndenge ya kitoko mpe nakopesa detail te ntango bandopesa nga makambo ezoleka bikolo oyo nga kutu nazalaki surprise ntango abenga azoyebisa ngai abi papa makambo eza eloko ozoyeba te bamoto oyo frapaka wana ndenge oyebisaka biso papa alobaka koyebisa bango nanu te oyebi bamoto wana ezosala likambo nga bi c'est vrai tindela nga baimage tindi nga image natela yango mwana na biso mpe ya mama na biso mama Lola ye batindeli nga lisusu baimage wanga tokoloba mama muya moto atindi me moto aza na Dubai azotindela ngai nalingi nayebisa bino ifo toyeba marche oyo papa na biso azomema biso na mokili oyo po bamosusu bakokolemba nous sommes fatigués mais makambo nzambe azosala nzambe apesaki biso chapitre yango na Daniel 12 esalama nanu te et puis ça continue ezocontinue nakanti mama Chantal aza na révélation moko fa apesa biso na makambo na uti oloba mama Chantal abatisela biso révélation yango na nde nalobaki toza lisusu bato te nous vivons Emmanuel Jésus-Christ de Nazareth nous vivons eloko moko eza wana kaka ndeya bolongola makanisi ya mokili soki olingi ovivre Jésus-Christ longola makanisi bon nalobi te kolongola makanisi ndenge akolia te okende mosala te no wana eza devoir na biso mais à part mosala ata na mosala zala toujours animé par le Saint-Esprit zala toujours animé par le Saint-Esprit. Mama Chantal Beka pesa biso susu message oyo toyebisanga na tongo oyo eza komanifeste ndenge moko na makambo to toloba po toclôturer na biso. Merci papa kopesanga liloba peuple de Dieu ezalaki avant-hier na batongo nazolala nazolota nazalaki kote ya wenze moko boye nayebi te soki wapi bon nazalaki liboso ya mutu moko banda oteka bilamba na banda kotala bilamba ngai azoloba elamba o taille na ngai eza te mbamo namoni papa azoleka na mosika natieka loboko bopo nasaleka asine po amona ngaki naza wana sikoyo papa lere azoya azalaki na babouquet de fleurs bafleur oyo tobengaka bamige oyo bauti kopesa bato na le première mai oyo bakabolelaka bato azalaki nango na maboko na ye bamoko akomi esika ya mwasi moko abandaki koteka biloko mwasi yango apesaki neti mokongo papa azwi sikoyo babouquet de fleurs moko boye akitisi likolo ya mesa mais po ya fleur yango ezalaki na forme ya soso
na kati ezalaki sikoyo na babouquet de fleur wana akitisi likolo ya mesa ya mwasi wana nga sikoyo place natelemaki naloba mwasi oyo baye kosala surprise ya bien ntango aotourne kaka mokongo amona bafleur wana akosepela moko naye kosutuka boye na pongi me nabosanaki na ngai sikoyo ere moko nazoloba ngai me nauti komona papa na rêve na ngai ya sikoyo namoni papa nazoluka kaka ngai namoni ye ndenge nini ti ere moko nazoloba namonaki papa adepozaki fleur epai ya mwasi moko likolo ya mesa bon mpona banda vraimen ndenge ndo ntango ebandelaki nayebi te wana kaka nde namonaki parti wana apres naye kozonga su na pongi naye komona papa totemi na groupe ya bato ebele aye batuka ya royaume papa sikoyo atelemi azoloba na biso alobi ngai nazali ya nzambe nauti epai ya nzambe makambo oyo nyonso tu ngai nalobaka na bino na oyo napesaka bino nyonso ifo bokomaka yango donc nakangaki kaka parti wana après naye kolamuka na pongi c'était ça papa. Amen mama. Mama po na révélation tosepeli mingi eloko nazwi wana bouquet bafleur ezalaki na maboko na nga bafleur eza symbole ya nini? Bafleur eza symbole ya joie, eza symbole ya bolingo. Soki nga nasimbi bafleur nazopoza ngo wana seke tokomi na temps ya remerciement nzambe aremercie mpe biso po biso toza lokola baangelu te na likolo biso tozosubir baconséquence mais baangelu baza déjà bien baza na makambo wana te tout est établi par la paix et la joie mais biso awa satan azobundisa mais ntango nzambe asimbi bafleur ezolakisa nini aye kopesa biso kembo bonake na oyo ya mibale ngai nalobi ke makambo oyo ngai nayebisaka bino fo bokomaka yango wana ezali na cadre moko spirituel kokoma oui spirituel mais fo bokoma yango me nzambe ayebi ke tokomaka me nzambe arepete tokoma yango elingi oloba nini parce que moto oyo akomi likambo ekomami mpe na motema na ye ntango ozokoma na biki na papier parce que ozotanga oyebi bamo ezokoma bamona ezowuta na motema ezowuta na papier to na matoi mais ezoleka na motema avokoma yango donc elingi olobela biso fo topratike yango kokoma elingi koloba kopratike yango kokoma kaka te ozwi kaka boye bakomi na ngai esili efandi nango c'est dedans mais kokoma avec pratique yango na ngai mama oyo eza liloba moko eza important toyebisa ngo bana nzambe tochange toyebi ke tozochange mais tokolemba mpe kochange te makambo kitoko na kitoko donc nakotoyebisa bino exemple awa biloko ezokopela na moto mais seke so alobi nini obosana eloko moko ozoyeba te alobi mpe eloko yango te nini yango nayebi tika nakende na cuisine natala nakokuta te nzongo ezopela te donc ntango tozovivre na ye eza makambo tozokoma na mitema na biso kokoma na mitema na biso soloba etikali en pratique na mitema na biso ezali trop spirituel ndenge mama azolelanga trop spirituel na littérature tolobaka oui tobanokoma mais tozokoma ngo a partir ya bitema po motema nde ezotanga po motema ezala mpe na pratique nango nakanisi topemi wana tokoremercie nzambe bon nange nazongisa nano liloba epai ya mama soki aza na likambo so aloba mpo nange na prie mpona toclôture epuis toremercie seigneur ntango amemi biso révélation ya kimbango kutu nasisaki kosala commentaire nango te donc faut toyeba vraiment ke ya solo kimbango yesa ye wana aza liboso na bino bato bakomona na forme ya kimbango na forme ya papa elinzeza aza kaka jésus christ ya nazareth aza kaka ye moko wana yesu abi papa elinzeza azali multiple système donc nakozala bo ndenge papa nanga azomemelanga nyonso aza le bienvenu ozomona bon nazongisi liloba epai na yo mama mpona kokolotela avanga na priere. Merci papa kozongisela nga liloba
merci mingi vraiment na oyo nyonso touti kolesa biso na mokolo ya lelo. Tika ete ezala source ya bénédiction mpona biso. Yo ozali cadeau oyo Nzambe atindeli biso na mabele. Yango wana kosenga na bandeko na ngai tomema cadeau na biso vraiment précieusement. Pamba te papa alobi royaume ezali makambo na biso, ndako na biso, misala na biso. Nzambe azali kovivre na biso. Tomema vraiment cadeau na biso na esengo nyonso na bolingo nyonso kati na royaume. Po papa azali cadeau moko ya monene Nzambe atindeli biso. Na yango bandeko na ngai tokopema na mokolo ya lelo papa kosala prière ya clôture wana bongo nde tokutani kaka dimanche na 19h na heure de Paris. Papa nazongiseli yo liloba. Merci. Amen. Bandeko ayangani na biso ya lelo topemi wana tokomi kaka mokolo mwa lomingo na 19h heure de Paris. Amen. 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 Merci, Amen. maman. Amen. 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 Merci. Amen. Amen.